David alobi natomboli miso likolo. Lobiko na ngai ekowuta wapi? Lobiko na ngai ekowuta epai ya Nzambe oyo asalaki lola mpe mokili. Ntango azoloba ne tombola miso, Nzambe abakisi alobi Abraham tanga. Abraham alobi nakoka te. Merci Seigneur. Yesu Mbongo na nga nakoki oyeba calcul. Ba ndaku na nga nakoki oyeba nombre na ngo. Mais problème ya semence eza impossible. Nabi mpo na mbongo nazwi yango, ba ndako nazwi, mais mpo na semence balobi tala likolo soki okoki otanga ba etoile. Ah, yango nde eza motuya. Nalingi nakota nango ozwi na mwa elobeli moko elingi elakisa Oyo yo okobota etikali, oyo ekobima epai na yo etikali, ata yo oleki etikali, ata yo okufi na yo etikali. Aya moto akolongola yango aza te. Naye nayebisa mama moko, naye nayebisa papa moko, na kati ya vie na yo etikali. Lokola natali likolo etikali, kobanda lelo ezo dependre su na mabele te. Yango moto akosala kisi asala na ye, moto akokota bonganga akota na ye, moto asala science asala na ye. Mais problème na nga eza nini? Natalaki likolo ah! Nasi natali likolo, ososi natali likolo, lisolo ekangami. Bana na Nzambe toza awa, nabondeli yo, tala tala makambo ekangama. Bando osambela nano otali likolo te. Or oyo etali vino eza makambo ya likolo, eza su makambo ya se te. Bakoko bavanda, c'est trop tard. Babokilo bavanda, c'est trop tard. Oyo bamazise baya, c'est trop tard. Oko RDC ekomi ya bato ba science na biba akosa, pamba te na RDC ba Abraham baza bato batala likolo. Génération elekaka te, mais eza génération renouvelable. Loba naza na kati ya génération moko renouvelable. Tokoba. Ndeko moko alobi na nga bimama babikela kisasi oyo toza su na bapapa te hein. Ngabi eh! Bapapa bakendaka te. Nakasa koza bapapa bakendaka te, ata alangwaki vino eh! Aza na kati ya cause keba kotouche, keba koloba. Mot de passe na sa faiblesse euti epa na ye. Ndako ya Eli molili ezalaki, ndako ya Eli bana ya desordre, nzoka nde Eli ayebaki orientation. Seke mama sala makasi oriente bana. Première étape, bima kende otala betoile kuna, histoire esali kuna, histoire esali. Nalobi mpe eza première page. Nzambe ayebisaki Abraham, nga soki naye na eshua te, nakobatela te, bongo nabebisa semence naye koprotege, parce que tokomi na temps, parce que kobotama ekomi na nzela. Ah, ah, ah. Makambo ya minene esezwi deja plein, makambo yango esi ebandi. Yango nde deja kolaka oke nazoprotege, kobanga te soki ebandi. Eh, te nakasa bozali awa te, nayoki yango bien te. Nzoka nde Abraham mpe alia te, azalaki na besoin Meshisedek ayela ye lipa mpo ye aremettre dime de tout, dime ya kokakola te, mais dime de tout. Amen. Natuni amen. Nsima na Nzambe kozwa na Abraham, Abraham apesi Nzambe confiance oyo ezangaka biso lelo. Okeba loto na malaria, oza na confiance ya ordonnance oyo moto asali, moza na confiance ya parole te oyo ekokoboma na malade mpe ebakiseli yo vie. Soki monganga alobi otika na mikolo moke ya kokufa, okobeta maboko, okokota na ndako te, okoluka basujet de prière, mobosani ke naza na parole. Naza na Jesus. Kokufa na nga ezo dependre na docteur te. Peut-etre maladi oyo eza mpo docteur abongola motema, ayeba ke miracle esila te, mais le miracle existe. Nga naza moto mwa ndima baza yebisa moninga miracle existe. Toleki awa, lisolo ya Abraham na Nzambe ezo continuer. Tokoti na deuxième partie wana, verset 7 à 12. Abraham alobi na Nzambe: me makambo nyonso olobi nayoki yango. Nzambe alobi: Abraham, naza na yo, nakosalelo makambo ya minene, kutu na mabele oyebi yango teke ezalaka ya yo. Na Abraham bapia mabele te, me bapia ye pays. Est-ce que moto azolanda aza? Ndeko na ngai, nayebi te, me nayebisa ndeko moko, eza na génération moko boye kolongwa mpo yo omata na bilwa oyo ebandi epa na biso te, me ebandi epa Nzambe te. Nga azalaki nde mwa ayoki nga aza ndeko, pardon, lelo nazokita, nabondeli yo, yokanga bien. Nalingi ozala parmi bagénération bakoéliminer te. Yango sala makasi, miso emona, motema ebonga, etamboli echange. Est-ce moto azolanda aza? Sala makasi, owelela okota na kati ya alliance. Ndeko, totonga alliance na Jésus na ndimi, me batongaka mpe alliance na mosala ya Nzambe. Ngai nalobi te, me Bible moto elobi. Nga kasi nde mwa azokanga aza. Paul alobi na bango: bozala baimitateur na nga. Mpo na batisaki bango ka direct te, bozala ya Nzambe. Abi parce que soki oreconnaître nga te, ngai boyekoli nga te, okosote te okende oyekola Nzambe, parce que nga naza modèle ya Nzambe te. Bozwi nga te? Fa serviteur de Dieu ayebaka aza modèle ya Nzambe, ke ntango bazotala, fo bato bayekola. Sikoyo modèle oyo oza, bakotongo na n'importe quel tailleur te. Oza kanzaku te oyo te, fo tozwa mesure. Omoni modèle wana te? Yo soki moto amoni modèle na yo, karma kangano. Oza lokola ema, oza lokola ema. Soki ocomprendre nga, okomi lokola nga. Soki ocomprendre tata na yo, miracle wana elandi yo. Pourquoi ekolanda yo? Parce que eza semence. Pourquoi ekolanda yo? Parce que oza semence. Mama, Nzambe nanga salelo malamu. Est-ce que ndemo azolanda nga sa? Papa naza modèle. Pourquoi? Parce que na kati na ye abimisi semence. Ndeko, place ya semence nayeba ye na dadi na oloba seke yo mpo ndimi naloba nakoki. Soki dadi alobi, yo koboya te. Est-ce que mutu azokanga aza? Seke Nzambe alingi aloba na Abraham: oyo ekobima epa na yo ekozala lokola ya jardin te. Wana eza semence ya sika. Nakobanda yango na lisolo ya sika, nakosukisa yango na lisolo ya sika. Moto moko azolanda aza? Nayoki bino bia te. Bible elobi na nga, première Adam memela biso nini? Liwa. Mais deuxième Adam memeli biso nini? Soki ozotali deuxième Adam, ozongi epa Abraham: j'ai rendu ton nom. Na yo, me bilembo etikali. Nazosakola na bibilembo ebanda oloba, ebanda oloba. Yo mpe na ndako no, bakoka batelema. Yo mpe na ndako no, bamona kotambola na faiseur de miracle. Eza na bato mingi banga otala bato na passé, me lelo okomi nani? Naleki na nga awa. Nzambe sikoyo alobi Abraham. Abraham atuni Nzambe: ndeni na koyeba ke na koposséder? Parce que nazomona signe te. Me Nzambe asolola na ye. Abraham asala basacrifice, basacrifice. Abraham, ngano toza pembeni te, ngano tokokosala eloko moko epa Nzambe, okoti na calcul. Mais Abraham akota na calcul te. Alobi ye faut napesaka ye chaque fois, ye faut natumbolaka ye. Ngai naye kocomprendre ke kopesa Nzambe eza kotumbola ye. Ongaka se motu mwa azwi nga kopesa Nzambe eza kotumbola ye. Tala, Abraham kokotaka akota na mboko Nzambe alobaki ya ye, abandi otonga deja hotel, abandi deja kopesa epa Nzambe. Nzambe alobi na ye, zwilanga ngombe ya mwasi, zwilanga ntaba ya mwasi, zwila ngai meme ya mobali. Chef, chef, tokosa te.